Bocha matoi, bocha makelele te, boyoka mokonzi azoloba. Eza boy te? Ok, merci. nayebisaki bino awa nga naboyi makambo nyonso po museleke te tika grimace koloba makasi na koloba mais fo er moko mpe bomonake seje alembi auti kuna akokoya na nzala bino bozolia maleo kuna oza boderangenga bon nalobi boye toyokana ok awa moto ata moko te aya kofaire sinye bino babiloko oyo o tokopesa misala o tokopesa boye bondima biloko wana te toyokani bokende esika moko te o formation ezali nasi nayebisi bino awa ngai na kopese de tout mon poids po bino nyonso bozwa misala bozwa misala na etikete ya idps soki po bozwa ba engagement bozwa ba misala ekomi il faut bokota derrière ONG moko boye à quoi servir le combat que vous avez mené po baninga na bino bakofa et puis nakoyebisa bino boye nalobi makambo ya 70% wana il faut bacombattant basepela na résultat ya combat na bango mutu impressionné bino te nasi nayebisi baministre nyonso nalobi boye oyo akopesa 70% te nga na kosala liste nazwi organigramme ya cabinet na yo natikeli yo 30% na yo nasali 70 nazwi bacombattant napesi bango nalobi bokende na ministère boye baposte na bino eza kuna totala ndenge awa naza koloba ngo nazoloba ngo baza kofilme moto ata moko te aganyaki concours biso nde ka biko ya 100 francs nde tokomaki kombo eri wana bato nyonso bazalaki poli awa bazoya awa epuis mokolo wana ntango naza koremettre liste moto ata moko atunaki ngai eloko moko te mais lelo moto akoya kopose bacondition mpona koengage bacombattant te tokotinda bato batanga te mutu na mutu akopesa CV na ye nde totali niveau na ye eza kokorespondre na ministère wana totindi ye me bango tolobi teke basalela biso mosala wana ono nga moko na sina sponi bacombattant okondima eloko wana te eza mpo batia bandeko na bango na place ya bacombattant ino ozala toujours prêt soki lelo nayoki bamosusu basali baremise reprise me ntango ekokoma mpona kotinda liste toza kosenga bino nyonso bozala prêt mpona koakompanye nga natika baliste wana na bino nsima toyokani toyokani bolanda mutu nsima teke boke konegocie non boza bana misala ya bato te bobundaki esika moko lokola eza resultat ya bitumba na biso mutu akomaltraite bino aza te toyokani malamu nayebisaki bino ke ngai nakotikala awa mpona longwa awa ifo namona bino nyonso bosa nini bamosusu bazoloba ke aza koreve naza koreve te oyo azokosa bacombattant nazokosa bino te soki nazalaka mposa intere na nga moko bapropozaki nga ministère naza koloba ngwao ebele baproposa bango te balinga bamiboma soki bakombo ebimaka te me nga naboyi kokende nalobi na kotikala na bacombattant ese toza ebele sikoyo nga naye komona bato balingi kosakana na bacombattant po baloba babiloko ono biso moko tozopona soki moto ayeli oyo na ndenge na ye bondima te toyokani toyokani ok merci beaucoup Allô
Viva Tshisekedi héros national. Parti chef de l'État Béton. Félix chef de l'État. Soko boy Fati Salam Ogena. Fatime. Communiqué. La biso ya liboso ezali ke baninga bayaka bayeda biso bazali bajournaliste bazali na basite basungaka biso po image son eyokana yango na initiative wana bakombata mpe balobi te tokotika son boyi te toyeli o kamera toyeli o boyi chaîne efungwami lelo boyoki nini c'est bon efungwami ezali yoka son idps yoka son idps na youtube fune telefone nyata bolto oyoka nini tozobeta masolo misala eya divagation ministre tout liste ekouta awa bakotala oyo eza nani etete kota otenda yebi te kota liboso bakombata oyo tokende na bango formation na zone sécurité bango bazalaki na ministère ya intérieur attaché na ministère ya intérieur aza ya nani aza ya nani donc tous les combattants okamwa siko mentalité il faut échanger yo tango zokende yo kokende te ke les ventres d'abord te organiser eza occasion ya koyeba te soki okei mosala travailler correctement eza boyi te puisque lobi ofingisa biso te puisque bazozela mandat oyo tokoti eza mandat ya transition po toresir mandat na biso bien na 2023 il faut tosala mosala makasi boma donc il faut tosala totinda bakombata tina kabeyaka kamwanga tina otina na loja sankuru amboshi il faut totia babase ya idps tina village ti côté partout na village oleki ndeko moko te sanke idps ezala il faut mbala oyo to eplante idps ande pour que manda oyo tozoya moto afiotola te papa nani akoloba bana ya moto nyonso awa na ya ndeko ya nani ya mbemba charma control banoko naye babenge balebi te noko yosumbele biso biso bakaye kaka classe faci asafutaki alebi deja faci asafo fayulu akende boyi na banoko na ina baoyi nani mozito adolphe mozito mabe famille ya valentin mobaka ekita moto ayina président faci du vivant ye wana mais soki omoni biloko azali kosala lelo sikoyo classe eye ofele année prochaine faci alaki alobi boye année prochaine combattant nyonso congolais nyonso hôpital ofe yakolaka sango okokisama te fati na campagne alobaki mbala oyo bana bakotanga ofe eye te ye etele fati mabobe te batuni kobuwaro atuni mosengo fati apesi oyo bana batanga ofele yo ozozela nini mosengo alebi te oyo eza ekole na ngai ekole na oyo yana apa alebi te lokoli yo tokomi kosala yo bandeba kolo me baprescripteur ageneomakambo agite alongwe po atiaki ekole na oyo ekole ya mosengo ezali yo utaki na ekole wana eza ekole ya katolike papa lobi
na Congo Fachi azali exceptionnel yango Trump Trump azali mwana nani alobite banga trop États-Unis est comme États-Unis à grande puissance fois 40 fois. Oui. Le col RDC est Simbina États-Unis. Papa, RDC est une richesse moko ezali koleka ba pays nyonso. Hier ezali na forum ou ezali ya makotani. Ezali ya kokutana na ba investisseurs ya nationaux que internationaux. Bakutani facha yose bango boy. Siko bino ko investir e bozanga nini? Le président moni lar nangana zana ba millions. Et c'est na koma na ba milliards. Facha lobité naza na banque ya africaine de développement. Nazali na banque mondiale. Naza na fonds monétaire international. Ba lobby ba oyo tu ba lingi ko sala ba business. En RDC, tout balingi ko pesa kanto bien. Tozo pesa Félix Sekechilombo banque etonda ande. Et le salami lobby, facha lobité. To pesi bino opportunité. Soko zaki na mbongo ya 5 millions. Ba ko baksela yo au commune à 10 millions. OK, yo sali des fois ba bakisela les o et obandi ozongi sa malembe. En attendant ba petit baso suma ande. Il y a 100. Dans la biloko facha yenango. Biloko ezaka na États-Unis. Biloko ezaka na France. Nde biloko yena RDC. Banque azopesa mbongo na bato oyo bazominga kosala. Et puis ça ba bénéfice ebelete. L'État ça na posa que te ba chômeur bazalaka te na RDC. Biloko Félix Sekedi yenango na mboko oyo. On a évité. Yo soko tuni élection lobby na évité. Oui. Bon, le fait que na mina ba ba. On va faire l'élection et ça te tout pas na classe. Oui, il y a ba na la Kenya. Ouais, Elle fait ça te. En 2023 élection ça te moule et fait ta marque. Il est presse viva. Comme secrétaire général à Otimodoba. Oui, il est presse. Pour tous les monde est béni. Il faut que tu aies fait un ministère. Eh bien, on a soukanango 10%. Oui. Par contre, le salaire n'engage à $2,500. 10% c'est combien? C'est yango fois 12 mois. Autant de combattants. C'est combien? Ndenge parti oyo kokoma $3,000. $3,000 par sac, $3,000. Tango bakutoko totaliser. Bango bakanisi que tozidi ministère. Siko ministère moko eko engager bato même 60. Siko na 60 wana na ya province bongo awa. Tout 10%. Yo bapesa yo $5,000. C'est qu'on bête 10% à $5,000. $500. Ça tient à cause de la zone de 2 millions par mois. C'est qu'on sera de 2 millions de dollars. Ou bien $5,000. Soit bon, on a 10%. Bon, il y a Jamar. Bon, il y a ministre intérieur. Bon, il y a Naimoko. Papa, naza fier puisque c'est le côte Bumbela. Oui. Alors, papa. Oui. Maman depuis la prison. Alors vite. Mwana moga yagi bakanda la mabilo na mama na yao. Oui. Aye ba gite gite pesa la nini. Ayi mama ile wini netina na. Zambe. Polisi bakoti awa. Ole bakanga batu bakoti mali. Como ça que c'est la poisson?
abeta fufu wongera pale nanda kala ne bitu byanga yango a sauvé téléphone ba biscuit bio wa maladala la pause si otomoni ozo calculer o yawo olukela mwa bana tama safa bongo ngwe keli osuka wapi combien de fois to perdre mbongo hawo bacho téléphone balaboni ba téléphone egenda yonga pa mo polisi zo le bato ale mo inosi yangai tawo wela mais lelo bango tu ba yebi déjà que les peuples omone lo ezalaka ebandaka ezalaka mutu c'est Félix Sekechilongo lokola lobimba la oyo muyibi te omone bango bazongi batute est-ce que tracasserie ezalaki ndenge ezalaki yango moni roulage yo soko ozali policier ozali nani yeba kosala mosala ya le peuple d'abord oyo to akotosa maloba ya faci te ezala baministre oyo bazokota biso mpe soki tokoti kuna ce n'est pas par sentiment mpo nakende kozwa mbongo je dois travailler pour la nation congolaise depuis hier elelo remise et reprise ya bilino chibalanze satonge satonge ilunga alebite ta ya koperdre eza te basta tofungola libongo nyata borto ala olongwa bapesi bayebisi ete makambo alende faci alebite makambo alende eza te lelo basa ta ya koperdre eza te le biro na yo yango oyo lelo basali remise reprise ya premier ministre lendi ezali mpo na baministre oyo batikali basilisi margi nyata borto donc ndenge eza wana ci balance oyo permettre atuni ilonga nani anome yo atuni kete président baza mibali na mboko yo surtout na question wana yo uta wapi nazali awa na instruction ya chef de l'État bazi initiative batie avion moko na Afrique du Sud dès lors basala remise reprise ministre na biso ya affaires étrangères mama na biso tumbao azofungwama akeimba na moko Afrique du Sud mpona koyebisa bakongolais tu baza kuna comité sekei batala comment bandeko balingi kozonga awa avion ofele abo oui betel fache mabo voilà il est best viva biloko fache azosala etikali kosalama te mais fache alobi boye lokola bazotortire c'était prévu s'il vous plaît oh yo oyoka mutalamuka congolais lobi omoni comportement ya bato oyo bakanaki te ke c'était prévu faci akende na Afrique du Sud sommet ezalaki kuna depuis hier faci alobi lokola bino bozoboma baafricain botumbi kotumba je ne peux pas venir je suis deuxième personnalité de l'Union africaine comment je peux participer na réunion esika nini bino bozotumba bato c'est inacceptable tel que ça congolais te même quand même temps azali d'abord l'opposition mwindo azali africain mais j'ai appris que bazali kosala enquête batala bakongolais nani oyo bazali na likama wana bazali koluka bayeba bakongolais ministre oyo sortant Emmanuel Ilunga ya bakongolais des étrangers aza kuna na délégation batie déjà na ambassade il faut batia comité oyo bakobanda koyamba bato tu bazoya balobi oyo to aza na likama kuna yaka ozwa mbongo ozonga mboka
IDPS viva. Donc, pour comprendre que c'était Bandoki, balingi mboko échanger té. Mais Fachi a lobby que était Malaoyo. Ngai Fachi na lobby, budget ezala ya 20, ezala ya 5, ezala ya 2000 dollars. Bana classe, on fait au budget. Budget ça na mboko na poche na bino ça combien? Ba volé. Nyama. Oh budget. Tout le monde. Bangonyo se bazo tonga ba immeuble. Oui. Oh budget akatana bango. Kabila boya kibacha comme ya lozolo bana. Voilà baki à chaque fois to perdaka ba millions et belé. Dossier ya caméra ezanini. Dossier ya caméra a découvrir que à l'époque ezali na ba société oyo Kabila chaba tunaye ya basiya na ye. Basaka mbongo ya ba pétrolier. Soki mbongo ezali par exemple 500 millions de dollars. Si quoi yo 10% à 500 millions, c'est combien? 50 millions. C'est comme ça. Kabila tcha réseau wana mbongo ekenda na trésor public te. Tango kamera keko découvrir bo wana nde balati chebele balebite mbongo ekomi kamera lié kamera lebite bo ça bami yibi yango ayebisi bakomi depuis bato wana bazali Fachi lebite balongwa te bazala kotoye bambongo bazalaka kozwa kala ekeiwa wabi Quel piège. oui Quel bon piège. balongwa te oui bazala wana comment bino bokozala botie réseau moko ba millions de dollars ekendaka na banque te mais eza na poche na bino bokopesa biso baresi soki ototalize mbongo wana na ane Kabila asali tosali babidje koleka bapays nyonso miyibi muyibi Kabila ya mandefu nyoka me bakei bayoki bongo balatisi kamere be o kamere abongisi 15 millions kamere alebi te boya boza bafolere biso na bino kota kota yo avant odi te ngai zela sikoyo gouvernement esalama bango remise et reprise aussi là C'est le mot. oui yaga mais avant to kende baba otikaki nini yaya belaki yaya na belaki na ministère oyo eza bola leta to eza yaya na yo otala noko nakofelaki noko yo kofelaki noko na ministère omukama on va commencer à arrêter les gens donc Fachi aye na solution à lobby asali sommet ya batu oyo bazana mwa kantu kubia ya bakongolais na baoyo bétranger na kati nango président ya Niger mosusu ya Algérie ya na Samuel Eto'o Na Eto'o. batu oyo na Eto'o mpe aza na mwa eloko alebi te papa fadi na ozo omoni peti wana ala na cha on va triquer puisque tata wana alenga la trop toyoki déjà complet ekei kuna Mbemba Charman nena ebisa bino Charman Contrôle. alobi boye lamuka réunion sikote tozali kombe déjà emwana ndambo bato ni Steve Kivwata mais omoni biloko bino bosali cela veut dire même Jean-Pierre alingi nini réunion te même alobi te réunion basele mokolo na koya donc basali un mois ya crise réunion eza te Fayulu alingi aloba boye te alobi Fayulu akei kosala what tra comment yo okei kocréer plateforme ya dynamique otunaki na ale mbala moko olongwi toyoki moko azali na biso ya moyibi awa
nani Mobake. mosusu akei na MSC nani Kovo Ingila akoni moto ya MSC tala bamili oyo obanda kosala politike ya haine akosaki abanda ko azali Tshisekedi sokande batre biso tokotravailler pour l'intérêt du peuple congolais. Cela veut dire qu'il faut tous à la paix exemplaire na RD sawa place tout au kokende omoni biso to empêcher opposition te opposition kozala kate na mana na biso Oui. yo ko se poser na nini c'est qu'on va se poser moi na retourner que tu vas pas même quand même je suis en train d'étudier au fait Oh Félix a sauvé la moi la libre. mais on ne mange pas comment qu'est-ce qu'on fait place au fait il y a 2 ans Oui, oui Otangi première, primaire, deuxième, troisième, cinquième, sixième. Première CO, deuxième CO, on benga huitième. Banam il est salama. Si 50 ans pour Félix à Olongo. Parce que Bongo, binoboye, Bongo na makambo ezo salama. Awa na Congo, Congolais nyonso esika ozali, to sangisa mayele, ba Congo, baluba, ba Saouli, Bangala, Betrabe, Sangana, peut-être que na biso. Maintenant, le col de l'Ouest samedi, lundi, ceux qui basent ici, mardi, il y a d'abord la Bessibiso Valley, tu la marche. Oui. Tu la marche, Tokei, na CG, Malembe, si la soque de Gotia, la liste na ba ministère. Na ministère tel papa nyata borto bala moko liboke fungami kombata nyonso akomi véhiculé kombata nyonso ayebi déjà kosomba lupangu kombata nyonso ayebi kolesa libota na ye bala na yo ndenge basi po boyo bakesha babota Mais il problème. Lundi. Rêver. Lundi. Le col est allé week-end. Vous avez la timia. Tu changer mboka na biso, la mentalité na biso, na ba quartier na biso, tu as la modèle ça boité. Il est viva. Senga.